Comment on a la prise qui a créé un problème, tout s'attendait à une côté. Ma vérité. Priska. Mato Imangongi. Ma vérité. Donc, il y a des gens qui sont bon. Ma vérité. Cette famille a prise, il y a une belle famille a prise qui a loba. Baza na raison, baza pe na tort. Il y a s'attaquer directement na Priska. Moni, tout va s'attaquer na moi na bango. Ma vérité. Ndeko ya mwasi ya docteur baneni. Mwasi oza na poto. Ndeko na ya mwasi abenga Priska. Ayebisi tika mobali wana aza mobali ya ndeko na nga. Alandi na Facebook. Priska bloqué Facebook. Ma vérité. Pourquoi pas? Ndenga Priska, na yebi ke afimo rigoureuse. Aolinga te akota place oyo mutu azana mwasi na ye akosa désordre non. Priska kosala yango te. Ma vérité. Moni Priska, parce que c'est une collègue tobandine très longtemps depuis chez Mec la Duchesse. Donc, comme on est Kobala, c'est vraiment, comment dire, je sais pas moi, pour moi c'est un honneur. Ma vérité. Libala sera les camarades saranate. Libala bazwa ngo faut qu'il y ait moko à la loupe faut la dalika moko oyeba. Est-ce que Gambo Moutoso Bangaza so akolo be lope fu zabati ndiye pour prophétie et hérité. Et en plus, OK mobala ndenge nini bo ça la famille ya mobali bazate papa zate bande mobali bazate. Ça fait quel libala? Ma vérité. Quand ya papa na pona nga, eza na niveau wana. Eza na niveau peut-être la kanisa papa mwana ye na bomengo belé aleki nango pa Priska. Ma vérité. Ce qui moi c'est important dans la procédure il y a divorce et que monsieur là nous te Priska ko balaté. Ma vérité. Mobali wana so pendeni ko mobali wana so pendeni mobala balinga c'est que mobali nanga so ka zaki ya mwasi mo beto maman to mobali ya mwasi mo boye eza le passé nous to zanga le passé na eto tu vois et là on sait que la be boti ko boti za silence ali balade. Ma vérité. Ba petit bali ko bala loyengi na sentiment. Bali ko bala loyengi na sentiment. Misubi bazala pele batu misubi ya théâtre bazala boni basira na bango théâtre. Mabela on pas basira ba bazani. Leki na bala yo leki na bala na yo bala kaka bala ka oh pesa leki na yo conseil lo ba mobalo zo bala vérifier mobalo zo bala est-ce qu'on la lié mobalo zo bala est-ce qu'on t'a dit vie na spiritualité na ye est-ce qu'on sambela. Ma vérité. Je suis vraiment honorée de savoir qu'une actrice comme moi, une jeune fille, et surtout sont remarqué, biso bato bala ba jeune non to divorcé to divorcé en tout cas to qui non bien. Parce que ma bana na biso ya batama boké o ba mona ba moins sérieuse wa ndon to to vendre ça. Ma vérité. Aux artistes o yeba ningo bala ba mona ka na ba ye Gabriel Côte a tema kele pa Karibia ba leki pa kuna koketa bisme boya tema kele kuna mimika bongo ba sala ba tema kele ba se ver kamanga na bali c'est normal ba se ba zo se ver kamanga na bali te fo ba na boso na conseil ava bala aba to robeta ba siffler ba piololo wana ba tune presque ya suku na ndenge nini est-ce que ba conseil akaye ma vérité. Merci beaucoup babonné na biso nyonso tu ya Nushka TV officiel. Ah babonné na biso nyonso tu ya Nushka TV officiel. En tout cas pour vous donc quand na Sarabino pour vous donc makambo ezali. Ah pour vous donc makambo ezali. Merci beaucoup na bino nyonso tu bo basara un plus. Ah na conseil na bino na commentaire na bino na j'aime na bino. En tout cas ça va bien. Vous bandez na muké ti lelo na komi boye. En tout cas grâce na bino kaka. Na bandele bino déjà film asika. Ah, si tu commences déjà à l'enlever, tu vas déjà première épisode, tu vas sentir, tu vas consommer. En tout cas, tu vas si tu veux le gâcher, quand tu vas bosser ngaka, quand tu vas bosser ngaka, en tout cas, tu vas bosser ngaka. Merci beaucoup na batunia surtout à Zolanda, na ba bazala ba Paris, ba bazala na ba mboke belé. En tout cas, vous appelez ba mboke belé bolanda na remi ko vodo. Na plateau na ngana zanga mokote, nyana muto bino boyebi. Papa Ibutu. Ah, papa Ibutu to mekana ko sola na makambo ngono ndenge zokendele. Tozoyi ba pe toujours la vérité dans mon bino ba comédien vous êtes d'accord dès qu'on a bino abala libala wana ou bien vous êtes d'accord te oh tout le monde va papa bokilo ba lobi mabe ba papa bokilo ba saki na yebi non te trop sola na Ibutu cameraman on a vu ça plateau na nga ya Rémi Corvodor ba mona papa Ibutu bonjour papa Ibutu
Ouais, bonjour Rémi Provodor. Babi Yesumawa. Yesumawa, sali bato na mokili mais bato balingani te. Oh. Sali bato na mokili mais. Yo simba. Ya solo. Ouais, ye simba te. Bonjour na fan na nga nyonso, ba beto balinga ngai. La pesi no mote pa ibozali, bino nyonso, ba Blanchard Kilombo, bon Stella Bonster, tout gars ba. Dali mon patron leader, maman Mimi Malanda, très beau belé, Josiane Combo femme, entrepreneur. La pesi mote na bino nyonso, en tout cas vous êtes tellement belé, bolinga mingi. Sans oublier Jiken, Richard Combo Jiken. Et pas oser la pesi mote donc. Ouais. Kimezali nzamba sunga ndo monika ka ba bulezo ke na bien musale ça va bien ezo ke na bien na ngolo nzambe parce que modi biso so ba nzambe so sala musala nzamba tika sauter ataka biso toujours maboko malgré modi moi santé za moi dérangement mais tant yo benga na habiter la respect ya respect ya musala na biso fona santé mais babi santé belio mais babi butu pe ko na ta santé zo bela mais butu bilo bela babi butu na tournage bato bakoma kobanga yo babi soki butu azala botonga bato te mpo nokita kobimisa bino na kwasa bongo bien toujours soki balinga batonga yo nga nazala na bakotonga te osolela bato bien bolela bango bien ntango opesi mokongo bwale batongi yo mabe eloko soki nga natelemaka eloko nga natelemelaka yango wana basemo be ibutu ezali kaka bato baka ibutu soki bato manda olobela nde ndosala ndeni oza bato mosusu bato balobi bongo anatiki nanga mpe na onolande makambo bato mais ibutu okontinaka kaka nasalaki bongo sikoyo mpo bacomprendre eloko oyo nga alingaki sikoyo bacomprendre nga tokotonga place ibutu aza te soki otongi koma moninga etala kutu ye kutu boye miki kutu ekolia na ye ti otongi esu ndenge d'accord oyebisa moto wana yo olobi na ye boye wana eza soki songisongi te nayebisi ye boli tozalaki na ye alobi na ngai yo osali boye alors ye sikoyo akotuna yo amoke ezala kotonga te eza likambo moko normal mais soki okotonga moninga parce que kotonga eza bolingo te kotonga okotila moninga poison kotonga okoboma moninga kotonga okobokela moninga maladi alors mpona koevite aplace ye moto aza tokotonga te parce que akoyebisa moto intel alobi boye attendez ma toute vérité n'est pas bonne à dire mais la vérité la Bible le bon côté Bible le la vérité c'est la vérité vérité faut la vérité. Merci beaucoup Ibutu lelo carrière na yo tout le monde Ibutu to panzana okomi ko tourner partout par rapport ndenge na kalizaki na moi contrat moi ko tourner istika moko mais lelo to mo na mutu to azana besoin Ibutu arova Ibutu en tout mutu tout pena mais yo benga ngate yo benga ngate benganga bayebili benganga Barcelone babenganga nayebisaka yo ngabi olukaloka benganga aussi c'est question na ngati na pas sur réponse tuni Ibutu tant ozaki na contrat na lelo nde Ibutu komi ko tourner partout ozo préférer na yebisi yo na préférer na tourner partout mais yo sur la partout na yo benganga ngati parce que yebisa fanatique na yo pourquoi yo benganga ngati bien na ba fan na moi sur ma fatigue ba yebisa non yo benga Ibutu te il faut benga Ibutu ko aba yo loba ngana yo na yebisa ke muninga ke Ibutu endo nga bo bato basengi yo ndongo za boye voilà na yebaki ba osenga nga yo do comprendre te ya rote ba masala yo ba bife na yo ba camarade yo gayo yo ba tu na yo merci beaucoup Ibutu siko nga siko na ba nga pena osala nga musala fanatique nanga ba osaka na un jour ba na besoin nanga obenga nga kaka Ibutu sala bino nde nini osali lo mo ba fan na bino ba commenter mabe ba biso ba tikomisi ba biso ba oloba ba zo finga po ba ko finga pene comment ba o détailler même na yo mabe bongo eza mabe parce que bon ba fan wana nde bazala ndingo na bango baza bandeko na biso o comprendre ba fanatique o musu bazala bangole pe bandeko na biso ba Brazzaville bandeko na biso donc otande ni ba fanatique wana neti ba Guinée, ba Malien, ba Sénégalais, peut-être à côté kuna, ba ko finga biso ta mususu to ko ndima na tamondana. Mais Congolais Brazzaville te, Kinois te, Congolais à Kinshasa te. Hein? Congolais à RDC Congo te, Congolais à Brazzaville te, ya Angolais te. Parce que tout ça loko moko, tout ça bande ko so mo de sali loko moko boye et c'est pas ici te. Il faut bien ngati.
bengi papa place oyo osalaki mabe il faut bongisa toko jouer boye mais kofinga wana en tout cas nga mona misoko kofinga en tout cas openza na ba plante yango oyo pela en tout cas pela ma trop bon ça mabe tout ça ofingi donc siko soki batali ndeti ba plante marisha na sana okala siko soki yaki lelo bombe ba sasagai mabe ba plante marisha na sana okala te tam de da tanga ba tete wa mati ta sai bo di soko wala mutu nanga te mais siko la moza danger ba finga ba plante marisha na banaka nango ba plante makasi boy c'est na place au finga acteur to actrice boko yo sala koli na yo otineliye moi so ba ina ni ba benga so ba ina na vino wana ba parfum ba osali koli otineliye na place au finga nga no so ba ibutu kaka feste wana bana na lobela o 3e mois ngoyo na so ba nani ya kotindela ngai mbongo na somba blouson ba nkoi na sala chapeau nango na sala veste nango mabongo mikuse na somba na kan comme ça mutu ndengo wana les choses ont une émission boye na otanga ko mutu na opesa ba merci te na ko honorer te parce qu'il y a qualité acteur la biso mboka na somba la ibutu able platine la ibutu mboka asomba complet teni wana ba tu ba ko banga bino tinda boye mo la ko sombi na ozongela nga wa kala wana yango bi abike même bino mo nga lobi boye ezali janvier to kende janvier ezali mbula sika na lingi na banda pe na teni ya sika vous comprenez wana ezali idée na nga idéologie na nga na banda pe na teni ya sika jango mona so beila ndenge wana muta tilinga mbongo te na kabela na sa subtina mbona so bateni ate bo so muta kabeli ngelo ko na bo mabutu wana muta kabeli ngelo ko mutu azana souci na nga zo abimisi na poche na pesinga na bana kuna bomba komba mutu wana kumi na pese merci te papa ata mutu abiutu kimotema mabe yango eleki na mokili non la repesi merci na kotanga ata boyi na tanga komona ye na bon na éviter mais en tout cas na osape ka leste na monde na pesi ka merci na tanga komo pour ko makimia parce que mutu sala bolamu faut pesi merci so aboyi na tanga komona ye bon na pesi ka merci pa nzambe parce que bon tanga komona ye OK mutu ndengo na siko to oluka kai butu ya ko feste oyo ibutu baby pe indi pe ibutu na labe na mbongo pe na ko pe na kebe labe na mbongo nga mo pela kina sub anticiper nga lingi fanatique moko ke comme ça fanatique wana nga beso na fandi bona bia tuka fanatique wana asali nga cadeau moko boye na ebité na ebité ma balinga gebele ibutenga yo na misa yo ki déjà Maradona ibutenga yo nani ya kosombela nga veste na kanu wana nani mais Maradona kosombela o mutema Maradona soka sombeli nga yo sala nga bien Maradona motema ya nanush amisi ya kosombela yo ya somba Maradona ngayo obinze mbona na yebia te yo bien mote merci beaucoup Ibutu merci beaucoup pour comprendre nazana Ibutu lelo to moni ba comédie babali to moni makalunga bali to moni nani Priska libana ne pesa ki wana kikisho mo mbutu to moni pe nani sunde kono so mobali nani DiCaprio pe bali mais commentaire oyo eleki ya mabe kalunga bali me bafingi kalunga balobi mobane mwana muke DiCaprio bali balobi DiCaprio mwana muke mwasi mukolo Priska koto oyo bato bazofe na pasi ba féliciter mutu na ndenge ya libala me bakomi kopesa ba félicitation na ndenge libala ekufi na ebiti tomo yokaki no makambo wana pourtant bandeko bazobala ezaka ya esengo ya batutu mais sotan libala mo ya kalunga eleki nango bien mutu ba commentaire wana tolanda yango te ya DiCaprio ba commentaire tolanda yango te mais ya Priska par rapport ndenge papa bokilo alekani alo na ba no répondre na moko oui bona kalunga za mukolo na bana pa kalunga tanga bandaki libala na mobile na ye na bolingo na bango mutazalaki te mutalingai na mobile na ye basali bolingo bapesani babise bolobaka te batambola nzela bolobaka te baliani mbanga bolobaka te basali makambo boye bolobaka te elelo bayi bolokola tosalisali makambo oyo trop sikoyo nasala nini napesa yo valeur oneya na miso ya nzambe mpe na miso ya mokili mobimba
babebani nalobaka eloko avant ke yezu mawa asali bato na mokili me bato balingani te apesi ye motu na pema ya kopema me moto yango azolinga kaka mokili te alinga bato te pembeni na ye alika kotonga baninga alika kobonga baninga komokela baninga mala to bolingo esa te na bandeko na biso baza na poto c'est pas tout le monde mais bato misusu pourquoi kofinga ndeko na bino mwasi azwi libala na ye il fallait bofinga ye avant bala na ye kaya ko bala ete tala boye bo fini de bolingo ko finga na bino bo fingi na bino de bo sala ko finga mwana muke par rapport ya nini nabi mwana muke par rapport à nini est-ce que kalunga mekai kuna bike note ye sa mugabe loko ajo za mwana muke kuna pesa muke esimbite tabolo sa mamuzu la tv bo sa mabato abe pam ya c'est pas na mwasi mobali na ye e bambale simbi c'est tout ki mwana muke to ki mukolo asa bolingo d'abord ça la ki mwana muke na mukolo bolingo la ki mwana muke na mukolo te bolingo soki eza bolingo soki bolingani c'est tout baumena mobali na ye des années et est-ce que basi nyonso oyo baza ta mosu na poto to na mibali nyonso oyo baza na kisasa awa oyo mwasi alinga mobali na ye mobali alingi mwasi na ye est-ce que bazaka toza d'abord age moko to age moko te nga mpe na kolinga mokolo bakolinga mwana moke eza bolingo surtout na poto una esalamaka tro esalamaka tro eza nango normal eza nango kaka bolingo ndenge etuti kaka etuti nango kaka etuti nango alors bato batika koloba biloko mosusu ya ndenge wana eza bien te ozomona alingi mobali na ye c'est tout alingi mobali na ye na ye kote ya DiCaprio voilà omoni DiCaprio abimi lokola bebe na ye alandi mbongo mais peut-être moi ça va moi ça poto te ala na alandi mbongo ndenge nini mtabali DiCaprio za bisi mbongo na ye et mimi bino ba moi ba comédie bino ne ba DiCaprio ba di théâtre na mbula nini biso ça va banzonzi ke pa major bisadidi wana na ane nini DiCaprio ça qui DiCaprio ya mokolo par rapport à moi si on se comprend babilobela mosusu bato balobaka bayebaka bakamu te yango nikolo ozo baconseil trop ya Blaise Wanga fils de l'homme naye na kini naza na ye awa motu na ngai Blaise Wanga fils de l'homme ova na ye toza na ye azoconseil nga trop ibutu keba boye ibutu ozonga boye yango na omochange bomakaka mosusu motu alingi omoni ezalaki bakalunga liboso kalunga mobali mwana moke balobeza mwana moke ezala boye ikoba DiCaprio mwana moke mwasi mokolo donc moko eza toujours donc mokili eza toujours na contradictoire ouais lobi boye olobi ndenge olobi boye ndenge boye donc ce que joue Gabriel Obala c'est que tu panzana joue Gabriel Obala panzana Obala nani yeye Obala Gabriel rebit so Gabriel Abali faites ça si la faites ça bon moi on peut pas Gabriel to aussi mon an to 6 000 bobo milano tala ni makambo ikende après pardon des fois aussi Gabriel Abali na 50 000 to lia on te fois aussi Priska Matoi Mangongi Priska za Matoi Mangongi pourquoi lui Priska Matoi Mangongi ndenge toyoki lisolo ndeko ya mwasi ya docteur baneni mwasi o aza na poto ndeko na ya mwasi abenga Priska ayebisi tika mobali wana aza mobali ya ndeko nanga alandi na Facebook Priska bloqué Facebook afongoli si Facebook mosusu mwasi wana alandi susu alukia zuye alobi susu Priska ayoki te mais balobi ke Priska so amona ki on le pas par avant bambanda est-ce que la bande de ya mobali so amona ki on de parce qu'à répondre ende on est qui ma libala ezala likambo osakana te libala bazwa yango fo ke likambo moko ala look fo landa likambo moko oyeba est-ce que likambo moto azo banga eza so akolobe le père tout zaba tindi pour prophétie yebi te
Et en plus, ok, mobala ndenge nini bosa osala famille ya mobali bazate, papa zate bandeko mobali bazate. Ça fait quel libala? Libala ça famille moto, libala ça des familles oh yona oh so sakalite, boyokalite, libala ko sala maté. Azonga venture te atika ko sala je abala libala na te. Ati ko sala ba venture ke ona bali libala o libala te. Atika as mobali wana conseil on peut ça presque ebisa mobali na ye azonge pa ba parents na ye akende ko senga akende ko fuka masenga pardon par rapport ya makambo oyo esalami akiko bala mwasi ba famille bazate papa pekisa ki bala ni sala ma ya kende ko bala donc presque kota papa le beta nani chef coutumier ou pas wala za makam na ye ngazo ba attaque ki bo papa ki bo moto chef coutumier za ye ma famille na bango azonge pa ya papa ngalobaki po pisa lelo za collègue na mino za leki na yo na musala ngo lelo papa moi mutu moni ngazo ba ke so ka continue bala na kobota te na vie na ifi boye yango na zolo banga na zolo bakutu pona bongo te bon voilà etapeka nyotso za na kati yo la bika mobali ya priska azonge pa ya ba parents na ye akende ko senga bango pardon ata papa kangi kanda ata bengani yo ata fingi ata mama no bilongo ato lingi ote mwana mabe ata sali boye yaza la kaka wana bonde la suka papa osani akitaka motema za mutu asengi pardon papa na ozongi la sute tala boy baluka ba arranger ce qui moi c'est important ba procédure ya divorce et que monsieur là nous te presque ko balaté mais malobi mobala yi dena ba papenya surtout yena mo sapoto divorce déjà ça est-ce que si c'est malobi aitan aki ba kine dubai na priska ezaki ki aki kwa bala priska ne priska zone ça qui a psiki non si ça ma ba divorce ne asili si ma ba divorce aya la 6 mois sinaye ala se mikanda abi moment oyo to ko bala na ne priska ndimaki famille na ibali ambo tant malobi na moment oyo to ko bala na mikanda yango yo divorce est-ce que priska attaque ces mecs qui akendera pas bokilo babokilo bayebi ye babokilo bambelanga na babokilo balia na babokilo asalambela babokilo fufu babokilo balia asoka mwa 10 francs na ye ake kuna leki babokilo atiki mwa cheke azongi po ezaka ndenge wana biso ba africain osi mwe loko nomoki oleki fo leka kuna otiki mwe loko okosi bango basi bakona mwa mikolo déjà okosi bango osi mwe loko osala ngo tiki ale osi minzelo leki na est-ce que ye presque asalaki yango sali yango te okende kobala ndenge nini ebile ntango osala obele ata baliance ndenge wana papa aza te mama aza te bandeko mobali baza te nde tinga libala bona meme alliance wana olata te bokende kotika biloko bokende kotika biloko wana mobali ayaki na banani c'est ça le problème ayaki na banani yo presque ata bakotikelo biloko est ce que otunaki mobali na yo oui oyelike bapapier ya badivorce na yo mais tant que vous avez un biloko, la vie que vous avez parents na bazali, mais pourquoi ba yete tant que vous avez un biloko? Parce qu'il faut bazala. On est ça va m'ouvrir, ma petit va ça va comme na loyenge. Libala za libala te basala ngonda mo polo bezonga te libala za soko bali okay. Libela la vie no bimba, okay. Ndi ba bless wanga ba bala. Ba blanchir kilombo ba bala ba kenda. Vous comprenez? Dombongo de bala moi c'est fini ata dombongo ngo alinganga souté comment ça langa boy dombongo pe so mboti na mama bébé passe ko sali to linganga souté mais abala sala foyer na za kimia na foyer na ye bakenda ngamba moko bali okei badali moko bala ba mama c'est abali mbala moko akei mais pino yo lingo bala aux artistes oye baningo bala bamona ka kena baye Gabriel Akoti ate makele pa karibi ya badwa leki pa kuna koketa bimbe boya ate makele kuna mimika bongo ba sala bate makele mais bazo severa kamanga na bali c'est normal ba severa bazo severa kamanga na bali te fo bana boso na conseil ava bala abato ko beto ba siffler ba piololo wana ba tune presque ya osuku na ndenge nini est-ce que ba conseil akaye a conseil aleki na bango ils a participé mawa ngala on peut s'appeler un conseil attaque yana ye bala wana esalama te avant esalama mobali wana azonga epai ba parana ye asengi bango pardon et en plus divorce wana ezala vraiment divorce o ezala pe ya solo ezala ba papier ka tia lokuta
Et ça fait divorce à solo. Et puis divorce on peut la mon boisson à poto. Bon ça va ça ni. Pourquoi pour me c'était? Le rôle l'inca la kini babo divorce. La ke bana ki ça mais pour la nini. Mais so moi tu as azali pe moi si encore sur la peine yo bobongisi pe libala. Puisque après koto et pas faire la pe babia mobala ngolo quoi ala moi si koto ko pour se dire avec divorce ngapela pe ko mbala mususu ngapela bala na ninga kimia. Ko ça mane wana te. Mais écoute sozo non si maman mki ba lobi mingi zo zonga kana bandiko bino basi. To mona idien de do bala fi awa ipele pe ga bongo après libala ya diane ba misi ba photo ke diane mobala diane azaki marié. Bon balandeli même le to moni soit pas Priska. Moi comme ça pas la nani. Oh pecho nani. Gas welo. Abala kaya chaki zo nda kukuna ya ti libala yona enda o njoka zonga ale mari na poto. Bolingi bisote ba pecho. Vous va linga bino sundeni bino ba collègue na bino bandiko na. Yesu bino na boko ma famille. Yesu mawa. Ah bolika bibala poto basa poto alibika et bolimi bibala poto alibika basa kisasa. Bon et ça la ngoma bete. Et ça la ngoma bete. Mais so ba lingi bolingo et ça la ngoma bete. Na poto kuno mote ko bondo sana ngama kokosana. Te ngai mukolo na olingana bala ils aventure te la bali ça veut dire c'est fini et si la bali ngai vous comprenez ça pour nous moi quand l'action moi ça bon non l'action ngai voilà grâce ya ba kosa ipa mobala poto petu la grâce welo wala eli butu ba kosa na bien yo bi ko l'action ngai menga na yebi yo l'action ngai c'est que wana shooter au moins que bino pe ba l'action moi ça poto te tenga bi moi ça poto to l'action moi si oh mais la qui ça c'est normal là mobali non voilà tu pas petit boko boye ya kulu dimba bandenga système. Ah ok. C'est normal moi petit boko boye. C'est normal là système pour voilà pour tout le monde doit faire la boye sur ma ligne non putain je suis craqué pour la barbe bête. Grâce welo babala qui est Juma Angleterre. Ah mais bien na ma campagne pour inventer pour bakula bonjour joko maman l'aventure escroc à chapoa. Akima ba petit bali ko bana loyengi na sentiment bali ko bana loyengi na sentiment misubi bazala pele ba misubi ya théâtre bazala boni ba sert na ba théâtre mabe na mo na ba sert ba bazani leki na bala yo leki na bala na yo bala kaka bala ka o pesa leki na yo conseil ba mobalo zo bala vérifier mobalo zo bala est-ce qu'on la lié mobalo zo bala est-ce qu'on tali vie na spiritualité na ye est-ce qu'on sambela pour bala na yo on peut ba mo banga ba leki on peut tant on loba ne pe bongo allez au moins na pas que kuna bandiko loba buzoba ya on peut ba comment faut éviter na bango pe ya ko loba na leki goité pour vendre leki ateye mais les gens qui ta ya on loba na po ya bala raté ya on peut ba ya ba comment banga ba comment na moi respect na lobby so ke inde c'est pas ya mama nani mama ani mama ani oyo groupe Elombe oui mama ani a opeso compte de façon mama ani azali façon vivre kaza donc mama mo asa na respect pe opeso conseil atali si ope vie mama ani mama makambo ba ali ba conseil yo ba mama linga nani mama linga te nani mama linga te quoi obi maman linga pe ça conseil bien là maman linga pe ça conseil ça maman to boité mais siko ba actrice nega mchi ba so nga yebite artiste nga ba maman penta tala boy ba to ka ba solo te nga ngalinga na bilanga te lakini mo ba mangele Marielle NPT Marielle ba noki jina nani yo ba ko karate jina nani Pechomba nani Ronel il a René a sali ba des missions moko bola beli pe Marielle ben ni do to na c'est pas bien parce que ko to ke so conseil kuna ndi bazo ka tena mwa c'est madame babi pesa na ba on la ba mo ba jeune fille donc na ebisi yo ya mo ni sikoyo ngala tengelo ba ko so pe ba e pa na bino ba ya mibali bo ki na ba bolingo te o biso na théâtre linga yo yebi to linga na te bolinga tu asi oui so linga na biso te momo ba ko za ta osusu momo so linga te abaga ba video eta za video le kala la via
afani za video na kana via bon be bana mo anga bana yo biti anga bana ex mais kasi za expliquer kasi za likambo ye bana kati sala kati bon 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 na yesu boyo za kana na zala bisa ngolo boyo so bimsa baninga ya yupe bomba ma pete ko za kana ko j'ai envie moi nana mais yayo moko ozobomba mo yayo pe efishaka mpe bato bayebi yango théâtre oyo te eza mpasi tolingaka biso na biso te mais bato mosusu balikaka ka bathéâtre wana yango moni mpe yango mpe bato yango mpe ya mosusu bafotala baactrice mosusu baza wana omoni kaka ya na ngai ye moto mwasi nauti poto aye eza nango normal ata mwasi kozala poto to ozala eza nango nde yango eloko grave te mwasi ya poto aneka mwasi papa mwasi ata fa en États-Unis Londres Allemagne Belgique soit de France aza kaka mwasi so fongoli babuto bo tango bona kaka nde moko ya kisaka pe so fongoli bona ndenge moko do baza kaka basi mais babi kuna bola complexe chiko exacte chiko ni bon pesa mimi to ka babi basa poto ni ba sa ni ba na soit théâtre non te basa mo te ndeti nga mwasi ya osa na neni obino mo mifundaka nake tournage ya $20 apesa ngai nalobi bon ala kini ape on avait mwasi mo kabeli mbongo mwasi mo uta poto be so za mbongo kabeli soki mwasi uti poto ayebo ata mai apamba amela mai fo msanga na mbongo na ye to ata seki mwa sombele mwa gâteau mwa nini mwa supermarché ba créer mo lo mo fo ka apesa ka mbongo na ye o sombele pete misu ba rappeler ape mbongo ya bien oni o ba seka $, ba senga ka po zo aéroport azo poto soki go pass wana me azo na mbongo te bali po soki bo pesi afuti go pass akei akebeta solo po mafuti nga go pass ya na ba solo mikolo na ba mo difo na o sabeta solo mikolo ba di solo go pass o mi na solo go pass yes ma ya ba ki ma ka pona boyi la ligne la vérité parce que ça la bien ba ligne vérité te ngali la vérité la vérité bato baza motema mabe trop yango comme conseil vraiment so so mokela sipa presque kanoshubi kobala te zela mobali na zo na famille na ye asenga pardon et en plus il va aller beaucoup évoluer mais ibu toki bato musu bazo condamner ya Gabi alobaki ke famille osali mabe par rapport ke il fallait oloba pona mwana na yo tant yo zokota na ngambu mususu lelo su pisa ko fa likambo mo te so bazongeli yo eza mabe papa ne papa zolobela so batebe ba côté ya papa bon côté à papa ndenge alobaki bongo bon akoki ko papa ko lobaka te moko yo mwana ngai boye mwana nga te parce que mwana ye so bala mwana aso bala donc ça veut dire mwana na ye na mwana wana ba ko meloko moko pas bokilo ko loba pe likambo à travers papa bokilo pe comme pe priska c'est normal yo ba ye so ko bali ko bota te pourquoi so aola ki na priska poani so baza na lien te ba omi bali ils ont priska te et qui na priska mais tant eloko mo eza na kati wana c'est normal yango so bala presque alors pour komi kebisa osali kobala te ba fanatique na ngani nyonso na sibola ninga bien na lobaki mo ndambo wana na pe nominé bon na nominé na nini mais faut lobela mo pe na Nzonzinga Award 2020 Zoumé pena ba fanatique nyonso ya ibutu yezumawa l'homme de n'importe quoi le bato poto bato poto alela bango babebe balingaka te basi ya poto mibala poto alela bino fort sans bino danger mais sans bino danger mais bato poto nde baregete mpo nisiko bafanatique yango nakomi lobi Noël c'est parce qu'on est déjà akode ye te so bato babengaka ngai nabwakaka bango bato babengaka ngai nazwa libanga bato babengaka ngai ibutu nazoyoka te bato babengaka ngai ibutu boye na 2021 loin de là parce que lobi Noël ata mutu moko asombeli mwana ngai ta ji ya komela te fanatique na ngai alingaka nga mingi nalinga ibutu tro natinda ta ji oyo balifanto wana bamela ta ji mpona lobi Noël fete ya bana on a un donc 89 numéro on a plus 243 89 12
650 94 plus 243 89 12 650 94. Numéro na WhatsApp ngwana o linga kabela bali photo moi J na Noël o esanga bien na bona ni o esanga bien. Donc pesi nous sommes moté pas Rosalie Rosalie nominé na saki bino numéro 3. Là numéro 3 so beti na Nzonzi award Kotiba mo Ibutu. Voter ka numéro 3 et ça langa bien. Numéro 3 et ça langa bien makasi. Donc ma fanatique tout la ligne bino ya trop joyeux Noël la bino nyonso ba été bonne année na bino nyonso. En tout cas merci Blanchard Kilombo patron, merci na Alex Yokohama. Alex Yokohama. Alex nga moral belé trop Alex Yokohama, Alex moral. Tu te reviens en décembre 2020. Tu continues Noël, tu donc en janvier Alex Yokohama. Maman moi pesa bino ba don bino ba comédie ba bituka bandako na éviter bon. Te maman là te voilà fancy. Ouais, je crois nga ba yeba ba compé. Oh. Ako sabiso na sobeli o mutuka na sobeli o donc za fancy. Donc so fandi kaka donc ba wa ba sunga biso la pesi mbote susu na ni suna ko pesa mbote abe na kina ko pesa Belgique kandi mbote c'est pas bien la Belgique bela wana maman chérie bela Belgique kandi mbote parce que ala kina parce que aye parce que aye parce que Belgique tara bela t'es intéressé Bama Coco Bazali, ba Barcelone Bazali, ba Papa Alain Bazali, ba Serge Mwembo. Ba auto tangi bakabate. C'est bon de la Serge Mwembo ba Alain auto tout tangi bakabate. Tous les fans la pesi no mot de Bazali. Si no mot de Bazali donc. Merci beaucoup na Belgique kandi hein, ba lobi foko ndima muto so samusa malamu. Ba bitangu Ibu taloba pesi ka mbote pa na ye. Asala no mot pardon. Pas aller dans ça monter. Et il n'a sur la bien. Belgique t'es Alexis qui bola mpele qui. Nzamba pambola moi si. Fadi pelo mo be komela on limite totali gauche droite bi bon nzambe kaka. Bengi oyo Belgique moi si voilà. Bola ba montu fo tota to la rota en janvier. Ya de so Belgique ko fio nga Belgique penza asaila a sunga nga te. Ngaza bon ngazo se bola la kila lobby. Oh ko lobate Ibutu na bomi na melinge ngena tango wana ba pesa mkongo na lobby na miso kata asunga nga bon OK et ben ba ka ba mo besu te na poto ba ka ba su biso te na bité bon combattant au confinement ba li lipe dévole pas mouké maître dévole pas mouké camarade ya moninga ya Ali Makengo. Merci beaucoup comprendre que tozaki na Ibutu. Merci beaucoup ba bonner na chaîne Studio News Katili. Ali Makengo dévole pas mouké bozo kabate. Bon comprendre Alex Yokohama bozo kabate. Bon comprends Ibutu alobara trop merci beaucoup na vous s'abonner à Nuska TV hein bon s'abonner pendant hein quand mitende na esa bino fa de gol mata de Bundesliga na ngai zokabati na Nuska TV awa Ibutu to akoti makambo hein amis motema ya Nuska mutu wana ni Maradona nani Maradona miss motema ya Nuska Maradona amisi motema ya Nuska Manuska Manu yebisa Maradona yango Manuska le gars va te coquiner par contre Noël était Manuska lobi Noël ya bana lobi ba ko na ngobona lete lobi bona ni ya bana Manuska yebisa papa Maradona amisi ngaye na roba mingi te donc yesu mawambo te na bino so koko et à la prochaine. Merci beaucoup pour s'abonner à Nuska TV. En tout cas, vous avez remarqué que tout le monde on est essayé en tout cas. Naïe, naïe pinda. Naïe 2021 au banana makamba kitoko 2021 au banana na ba vitesse moko boye au bino bondima kité. Hein? To tikele plateau to kabona so naïe pe ba. Na bossa pesa mbote pa ya mama na ngai. Mama Arlette Zouwa oyo wapi. Mama Arlette Zouwa oyo wapi. Bon, la pesi no mbote pa bozali. Na kulubani pour na bino. Na lubani. Décembre ngo yiti. Nana binga. Nine. Allô. Oh, à quoi fait? Vous avez la preuve? À quoi fait? Nzambi nangaye moto iti à quoi fait vraiment? Depuis tout ça là qui n'a yé ngai Franco akei lukula vantiri boyi.
Franco Nzambi na ngai. Bon, nakenda kutapa matangi nani. Ba vérité.